Allô? Allô, c'est bon. Allô? Allô? Oui, c'est bon. Allô? Oui. Nazo au côté? Oh. Bon, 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 bon. Yo, Théo. Yo, Théo. Yo, Théo. Maman.
Ebolingo kaka seko moninga simananga obaluki salarien luka moto akokani na yo na moni pananga e ebele yango ya mibali e Bon, j'aurais besoin de bouteilles d'eau. J'ai mis où? Un verre. La bouteille d'eau. Et puis voilà. C'est bon. Et ici, je vais mettre ça dans le silencieux. Et puis, bientôt, voilà. Comme ça, ça ne me dérange pas. Et déranger une gâte pour ma kélève. Bon. Masumu manga olimbisa yo nzambe ta bolamu nzambe masumu manga olimbisa yo nzambe ta bolamu mobikisi ya bato yo mwana ya tata yo meyo futi nyongo iso tozala ki basumu omboka ya tata Yo me yo futi nyongo ison. Masumu manga olimbisa. Yo zambe sa bulamu. Esther Angelos, mwana tsuka na biso. Un joyeux anniversaire à toi, Bambi Mumba. Lelo eza mokolo na yo. Une année de victoire et de bénédiction. Donc, hola, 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 oumela, oumela. Allô? Non, ça déjà n'a pas Joana. Ok. Ok, c'est bon. Ok, c'est bon. C'est... Voilà, c'est bon. Non, ça non. Ok, à toutes, merci à toutes. Esther Angelos, joyeux anniversaire à toi, Bambi Mumba, Yaya. Les lois à journée, non, quoi. Donc, une année de plus, des bénédictions, des victoires. Donc, oumela, oumela, oumela. Yaya, Beloti, Amouana, Chantal Bo, la petite terre, n'a pas en copé, la canaille. Donc, petite terre, n'a pas en copé, la canaille. Donc, voilà, quoi. Bambo, t'es trop. N'a pas de cognonso, bazo, landabiso. Bonjour ou bonsoir, je sais pas. Esther, ça na mère na aussi. Na mon a été. Esther, ça na mère na aussi. Na mon a été. Na mon a été. Ça na maman na aussi. Na mon a été. Donc voilà. La boue va son écoute en akutanaka. Et ça, salité. Vous arrêtez de m'écrire comme ça, vous aussi. Hein? Bata m'appelle. Désolé, bata m'appelle. Désolé, bata m'appelle, quoi. Esther, non, mon mère n'a été. Non, mon a été. Non, mon a été. Azo soit pété, donc voilà. N'a évité ici qu'à la souki connexion, ils ont soupendé. Zana me gana ko benga e. To banda kalamingite, batba kota na bango.
na migana ko benga e kwa na zo zwa ite na yoka alubina ngani na yoke lo kalovite ok c'est bon na zo ya na zwa j'avais écouté en anglais pour la police. Jérôme Outa Maye, Motema Mika, papa na Jemima, na Katia Paris, petit frère na Namoko quoi. Belinda, Abdul, ma copine amie quoi. Donc, tu colles ici Kamoko, tete à Garcia, petite sœur na Ngai, na Katia Paris. Donc, Nantes, na Katia State, Bambote no Yangwana, Talia Love, donc Bambote no Yangwana. Binonyo so donc nani lususu on a pécité sukisa bambote no yangwana Marie Sophie bambote no yangwana bambi mumba joyeux anniversaire et puis nani lususu on a pécité ah ba femme tendance oyi ma femme tendance donc oye lidindoye le saco motema ya francitu yo quoi au boyo sali mokili na yo maman Micheline na kongolo na kati a pointe au boyo vraiment au sali mokili na yo donc soko boyi au boyi bango sali mokili na yo donc bana paradis alléluia bana paradis alléluia donc famille paradis ba mbote na bino nyonso famille paradis donc ba mbote na bino nyonso tantine kabibi na kata Switzerland ya yo yangwana maya chérie donc ba mbote na yo yangwana Angel Jasuka top model na kata Genève ba mbote na yo donc yangwana kwa ma copine de longue date Solange Njengo ma mbote na yo donc joyeux Cindy le cœur Cindy Mobiala. Donc il y a yo vraiment bambo tenu et moi donc ils jouent à femme tendance oye ba femme tendance oye bendele toujours l'icolo donc biso bendele toujours l'icolo donc bambo tena bino nyonso na part ya Maria Kitoko donc bambo te ebele Anto Antouf j'aime mon mari lo saco Anto Antouf j'aime mon mari donc lo saco Na pesio lo saco et si que vous donc j'aime mon mari talaka mon bala fidèle donc aweza Maria Kitoko yaya bade ki ebele tant la bagina za bade ki ebele donc na bade ki ebele donc ebele yaya bade ki donc ebele ni lo to solo la to ko pese la to za na biso na tant na biso ba femme sage oye Glody Mangoyo na katia Paris. Donc petit nanga moko nièce nanga moko donc na pointe. Dans la zone pesa bino nyonso bambote kwa to banana bambote. Là na zo mona béni paradis. Ya Maria moi si aboué. Ah bambote bile petite nanga. Kingasa na suka bambote siko zali mère des filles et siko zali donc bambote bile donc petit nanga oui ka soda makasi donc quoi. Donc soda makasi kingata na donc ba bijou ebele. Allô. Mais téléphone oyo ndenge nga na oyo kote. Allô. Tu as déjà la page parce que tu as déjà wana. Yo tu as déjà la page. Dada bedi. Dada, na kati ya Basel. Ma paradis na oyo kaote. Donc, je ne sais pas quoi dire. Ok, c'est bon. Allo, binini. Toyoka, voici na ye. O tete la gema fumbe. Bambote na oyo si ko zali. Allo, binini.
Ok. Ok, c'est bon. Allô, on a rappelé au Julia. Nazan en direct. On a rappelé. Ah, pardon. Ça, c'est Julia Paola. Eh, m'tambon, va m'ouninga na hôte. Na katia Zirik, quoi. Donc, Julia Paola. Bambote, espérance à Samo. Bambote, belé, Sarah. Mambo, lingo, sukoza. Donc, na hôpe sa bambote, na bino, quoi. Donc, bambote, bambote, sukoza. Donc, bambote. Bambote. Bambote, na hôpe sukoza. Donc, voilà. Bon, kalamin te na obanda. Et pas je la aoué en bate donc nazo banda kalamingte na banga kotia banzembo hein pour bakuma okanga ba vidéo ba boy ayonzo ke sua kabuye mama boy ayonzo ke sua kabuye mutambwe fuidie eh kilo ya bolingole ki kilo ya ba béton hein mama eh likambo tozo sola likamba ba camarade. Toke bande na ba camarade, camarade ni nyo ko zwa, camarade ni nyo ko vanda naye, camarade ni nyo sola naye. Naza deja wana, donc tikali yo, o zwa, o tia na page, nga naza deja wana. Donc fuko ye baka, camarade ni nyo ko tambola naye, camarade ni nyo ko sola naye, et puis nana nyo ko beta masolo na yo, hein. Camarade mso a ye kaka, ye pa luke lo ba problème na vi naye. Musu sutanga ye aende po yo pesa e makambo mais yo zo comprendre te donc aye na bit aye pamba te donc aye po yo pesa e makambo fo boya na makambo pire petit nanga o pire na tapir yo na mkilio azati donc pire yo vraiment azati puis a ozala kate baba ya yonze ko sua kabuye mama Bernadette soki baba yo kolela te. Loué nana lele la yo. Oh oh. Ce que pour Koufeli, pour les laté. Loué nana relé, on a la maya misu et belé dans le moninga quoi. Donc on a rappelé la maya misu donc il y a et belé. Donc il y a et belé. Donc, tout pense en poka. Quand la mingité n'a pas sa nan, nous kinga sa nan souka bambote et belé. Ici, koza, petit nan moza vraiment le colo. Donc, koza danze. N'a mon amoni batala nan, donc mon côté. Donc mon côté, donc ma bah, félicitation donc ici cosa quoi, donc oumela pensa, donc oumela donc bosa makasi au banisinga. Mais nga mon route nandi ma kite bon, na komi wana zozela, tu komata sans tu banda ko solo la quoi. Droit de réponse. Droit de réponse. Esther Angelos Belotti à moi. Bambi Mumba Yaya. Bah, joyeux anniversaire dans Mumba. Oh, Nini. Belia Paradis. Allô? Oui, il y a déjà 90 personnes. Il y a déjà 92. Oui. Voilà. Pour que tu te souviens, tu n'as pas déjà un peu de. Voilà. Donc. Bondo limbondo, oye! Sonia Gigozo Zawapi. Bondo limbondo, bondo limbondo. Sonia Gigozo Zawapi. Ouais, l'ingina boaka e alobi. Soukisa. Ah, soukisa ba mbote na o petit nangaye. Soukisa donc ba mbote bele. Et si ko zali. De binonde ba soda makasi kwa. Delo to opanza mpoka. Delo foma to opanza mpoka. Lelo za journée donc to opanza ndi mpoka. Le loto repanza poka. Donc voilà. Toko solo la. To ende poto solo la. Bisa mamba ma solo.
Mutwa kimate. Mutwa lela pete. Mutu alela te, donc na kota na tala. Nazo zela batu bakoka bongo na banda. Donc nazo zela batu bakoka na banda. Nazo mona ngo kate, bon peut-être et bim après. Peut-être que après. Aussi là tout coca bon na banda yo non mon a été nous mon a été donc calaming tito banda na biso donc calaming tito solo na biso donc c'est bon quoi donc moi na tia musique exacte pour ba comment on kanga ba système musique on a quoi moi comment ko bloquer sous ça ba direct ba ko musique ba linga te donc yango moni na zaka abo. Avoir la musique baninga te donc yango nazaka nye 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 boy donc lilo to solo la to solo la lokito likolo ya ya nzete likolo ya nzete donc ba mbote na yisiko zali ba mbote ming alors nga ka ming te na ina bandalanga po masolo ki za mo mulai nazo benga ye ya suka et puis tozo to banda masolo parce que na mo na epete. Nous avons été donc à Salanga ici. Monique! Monique n'a qu'à Londres, ma mbote na yo ebele, ma petite sœur. Donc voilà quoi y a eu à moi. Donc ça dépend. Baba na boutou, bonsoir. Baba na moi, bonjour. Donc baba na moi, bonjour. Viens dans la pépé, Lema. Gomia, Bambo Tebele. Donc bonjour, bonsoir, salut tout le monde. Donc tout solo là, les lots quoi. Toujours pour éclaircir l'eau ressource. Tout solo là, pour babi basolo là, car mon kile sa mana les loba. Donc il y a un peu tout solo là. Lélo, lélo, ibe bae, lélo, lélo, ibe bae, lélo, lélo, ibe bae. Lelo, lelo, ibeba. Kala kala bobenga ngati so bomoni ka musa ba direct bomo benga ba appel a ma foite. Na na posa ma peine na bino. Monique Monique na kati a Londres, lo sac. Monique mikombe, moi c'est mon luba ya pembe. Petite sœur na nga moko kwa. Lo sac, betu abu mam. Suki sa, bonjour na yo. Esther Angelos, bonjour na yo. Moi na tuka na biso. Beloti à moi là. Le lesa journée à Yano Bami Mumba. Donc, bon anniversaire pour Bami Mumba. Et si vous allez profiter bien, les journées na yo, malgré ça, le coronavirus, profitez vraiment bien pour les journées na yo, les amoukolo na yo. Donc, toujours solo là. Oh, Monique, l'eau que ça te, ça non calme. Maman Paradis, bonjour les Kinanga, donc bonjour. Bah, bonjour et belé pour Nabino. Bonjour, bonjour. Kingasani Yasuka Yayo Yangoana. Maman Michel Kongolo. Yayo Pe Yangoana. Dada, dada, bedi na Katia Basel. Bah, bonjour Nayo, bah, bonsoir Nayo. Donc ba mbote na bino nyonso ici ka bozali ba femme tendance ici que Julie Bino ba oyo bazana misala ba mbote na bino ba oyo pe Julie ba ona ndaku ba mbote na bino donc na malgré ça toi na coronavirus mais ba mbote ebele ici ka bino nyonso bozali donc nazo pe sa ba mbote na bato nyonso. Ingasana suka panza panza to banda kala mingite sukisa kala mingite donc to banda panza panza Sonia Gigoz na omona ete mère des filles
Mamu yombe oza wapi? Mamu yombe oza wapi? Naomi, vrai chéri. Qui est Naomi, vrai chéri, bominga, oyo bongo nanga. Oh, eza solo. Ah bon? Ah, eza balien, il faut comprendre. Eza balien, bon? Tozo banda kala mingite. Donc, dans 5 minutes, tozo banda, tozo solo là. Donc, dans 5 minutes, tozo banda, tozo solo là. Donc, bonsoir Nabino, rebonsoir. Eza yabino, Maria Kitoko. Lelo na ye to solo là. À propos, bon mon nengi Suisse, hein? Suisse n'ingani quoi? Na banza bozo mona, bozo yo kabino mon nengi Suisse n'ingani. Bango nyo subatu nyo soka. Ya Maria, ya Maria, ya Maria Tumbi, ya Maria, ya Maria. Or, nga, na yebi koutou makambo anate. Bolanda nga vraiment bien na bokeh binyonso. Tozala ka na groupe wana, tozayi ko solo la. Nga yi, na karo de monako. Y compris na nye sinaye Natacha. Mais Natacha zaroya de temps en temps, er mo akeyi na ye. Mais karo vraiment c'était presque chaque jour. Caro, ngam na memaka e pa ya mutuana. Na tanga na ngako moti bo comprendre kaka. E pa ya mutuana. Caro e bio te Maria ngape babwa ka ngaba ni ndenge zala. Kanga bi ah, problème ya te wana ya petit na ngai. Bosoku tuna za na mama Micheline. Tuzana mama Micheline après mama Micheline. Soka tenga maki Caro linga ki mama Micheline te. Ma linga isko ko lo bailo ko na te ke mama Micheline na ko déranger. Après bi na ngake oh non, ba stop côté wana. Bon. Caro si quoi aye. Tant kawa aye, nga yambie et tant que moutou kwa na respect. Oh nga na zala nango, puis na respect nga na kola nango. Na yambie et tant que moutou. Na yebisi même Babambi, Esther Angelos, Chantal. À l'époque, Chimène n'est pas zalaki. Na bi, ah, bo partage arabi loko, yaya na bino po yaya na bino pe atalama. Ye mou pa yebisi Chantal ke, te la nga biloko, nga biloko na ye na mir. So ka tye, nga pe na tye, bisounou soumou ato partage. A salaka vidéo mo bozo bozo yeba atanga ba mbongo ala kisaka ba biloko ba sapatu ngana sensibilize ba tutu po azana ba vie na bengi si bango nyonso e bokota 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 talaka tutia karopwa ndiko na biso tutia karopwa likambu ezalaka te to diskitate eloko mokote mukomsu na vandika boye na yoka mwana mwaso yo oyo. Ce qui Sandra Christina nazaye kuna tina otanga kombo na ite a bengi Caro a ebisi Caro ke ngai na tongiye ba sapatu na ya lataka ya ngwanzu isala biso mwa bazizani tanga bengi soko Caro isala biso neti mwa bazizani biso nyonso ah ya lobi mutaye bisa ki Bambi après Bambi a lobi ke ezaye ete tanga Bemba lobi ke ezaye ete na omi vrai chéri. Yesu ko yo tango alobi ke Bambi alobi ezayete, alobi Chimène. Chimène alobi ezayete. Alors, bakoti si batona nyonso na groupe, ye moko Caro abengi bango vraiment na privé. Tango abengi bango na privé, bakoti si batona nyonso na groupe. Tango bakoti batona nyonso na groupe, Bambi abime, ngai Sandra kisinga swanu makambo na te na ye biamote. Nani Chimène pa abiki nga na swanu na ngote. Donc, elaksiki Sandra kisini akosa makambo na ye. Na silika ke pesa nga kanda. Parce que tant na sali net ko bima na groupe na osa msana nga ye akalisa kinga na bima ke ona tika ki telephone na zoka mamba lo babi ke akumankenga na zongeli na bitango zo ba ke ko mankenga donc so mankenga na finga ye comme il faut ba chimene ta ko chimene lelo ba lubana na bango tena Chantal me chimene ebi makambo eza solo na bimi na ngai kaka ye moko Caro abenga Abi o Maria to solo ekutu na mobile nanga biki ma solo ya beti eza ekuta. So ki ba sapato na yo biki ya biso eza ya bangwazu paske mobile no pe azara na ba western. Donc ya bino pe eza ya ngwazu donc to moni ke makamne eza makamwa lukuta. E suka wana sans problème e loko mon kote. So ki asali ba nae na ye nga pe na partaje na eme pe biloko na ye makambo nyonso. Oh. Na vandika mkono wana na zo yoka batu ba zo benganga. Et après wana Caro aya retourna nga biko Maria mutambo ko landa lobike tonga kinga na tuni ona tonga kio nini yepsange lo ninga na tonga kio ote alobaki sunga na bi o menga na tongi yote
Ye alobi nanga ke yo komaki ko harceler ye po boyebi ke bato bapakula ka bazanga na guerre ba choko po ngana tsaka nanga choko tingana nanga mwindo me bato bapakula ka bazanga na ba guerre na bango ba choko ngabi me yalo baki ke yo okomaki ko senga ye tout le temps ayebiso eloko nini ya pakola soki abeta tonga ayebiso ya ebiso ke ye abeta tonga te ya sala eloko mota pakola sope ka online ti atiaka pe soki na nini yango alors ngana yebi nanga makam na binote selanga na baki na bime yo zo so batonga na yo zo ke ko luka nini kuna na tongi ye donc ndenge na lobaki bongo kaka na tongi ye donc pa na ye na tongi ye na monika mutu a changer nga déjà face donc déjà wana déjà ça manka kinga yepe a changer nga face bon na ki parana nga yete po ana po to mutali sa mninga zate nga na lesa ka yete yepa lesa nga te ya la tsa nga te nga pe na la tsa ka yete donc as assistant social na nga te photo lo baka vérité nga pe na as assistant social na yete donc ye atikali na ye na mutu na ye batikali na bango nga pe na tikai na nga na mona kaka mkomsusu abengi omba ya la moni ba audio ngabi oui bojo wana na fingaki na 2019 pour pesa inga ikanda avant to kota 2020 mais na yebaki muto ngona nité na fingaki ka pona finga pona na mona ki pe bojo ngote ka ndemu to ka koma ki par écriture tant na yo comprendre que za ye na fingi ye nzoka ye karo azui nani nani azui Manuela atie bango na conférence na Sandra parce que non je dirais que oh là oh là oh là oh là na évite soke kati so bozo kanga boyo kanga bo komela maso boyo kanga Esther komela maso bozo yoka c'est bon Esther komela maso bozo yoka suki sa so bozo ka bo komela ngai ok c'est bon alors parce que la monnaie n'était ah ok c'est bon parce que la monnaie n'était quatre donc c'est bon et quatre c'est bon nous avons des yé na basololi alobi nanga basololi na yé na mona mwasi wana aboyi koye bisanga alobi nanga oh non masolo nyoso binu bolobaka eko melaka inga nabi me Esther asola na yete bambi pe asola na yete Chimène na bloqué et tout le monde a bloqué. Mais ce que y a dans le cinéma solo, on a bango basolo li bango mi balé. Mutazo fumé langai Chantal. Ya maravana na yo basolo ki bango mi balé. Donc ba yo kani baso sala siko yo kan. Baso sala siko kani ti ba ya ba ya po ba ba takenga. Ba taken biso bo ngapi na kipe ki nanga bangote na vandi nanga ekata. Na kipe nanga bangote na vandi na yo kaka mukolwana na ubandana na Astrid. Astrid Mambweni a sali life. Tant a sali life, nga landa blo na maonte. Abanda ki na e bien ni bat ba explika nga. Après, Astrid abandi ko finga. Tant ouye, azo finga nga. Ba na na biso mi balé bazo solo la. C'est choquant. Hein? Ba na na biso mi balé bazo solo la. Bana mi balé yazo finanga mais bana na biso mi balé bazo solo la babi pourquoi ba maman bazo ko vanda bien té po biso moko bana mi ki écoute makambo to ko sala ngote ah c'est triste Astrid alobi alobi akoka e koloba sali wa akoka e ko sala asilisi Astrid na ina loba boye oza ndironanga na na problème na ote bref ané naibi sika yo kumate na yakala na ndako wana uzalaka na yako saisa suki dernier matin to kutana kana yo yo kuto yebi singa na maison ya tatouage ozo yeba na 2019 yo ozo kotanga na zo bima ngai na luli tatouage na nabi tatouage na vo meza kitoko basali yo bien yo bima ya pasi tant yo silisi okay na ngai pe na kei mais Astrid ataku to soko yo ka ki likambango nga no to zana problème te Astrid ko benganga ata soko zana numéro na nga ite oko ko luka ngwe pa mutu mususu obengi pona respect ne fiske respect ya bana na biso mi balé nengi ba solulaka comment ko leka o banda ko finganga sans même ko vérifier ata ko tsuki mo na mwasi wana abenga ki ayebisa ki o mak ayebisi bino makambo pona yebi nenga lobela makambo ya kana ndinga ki démon akwanvute yo. Mais ma chérie, pourquoi pas avoir la nuit porte conseil? Pourquoi pas avoir la nuit porte conseil?
lala pema lobby tango ko lamuka obandi ko loba yo kanga vraiment bien chico Astrid hein omoni makambo Manuela azoloba mutayebi sa e karo kambaradi na yo karo ye mutayebi sa e parce que nga nazala kana lozanite na kenda kana ndaku ya batute na yebi pe lozanite na yebi pe lozanite donc mutazo tumba bino se karo karo mutazo mema ba makambo na bino azo beta ma makambo na bino soko bazo balula bazo tia na kombo na ngai na yebi so eloko moko écoutez nana ezala awa Astrid yo kanga vraiment bien bino bokenda ko yiba yo karo Rosette y compris na Fanny tambo ke iko yiba kuna bokomi kuna soki bakanga ki bino bozo ko ka ko bimate na ye karo bobanda mbangu yo ozo ko ka suko me ma voiture te est-ce ngam na bete nga na auto solo la te soko na yebi ma solo wala ndenge nini yo kanga vraiment bien landanga na bokebi omoni karo karo aloba boye yo ningo zana ubimaka na mobali ya batu oza etula fille niki ya quartier comment ozo kokozwa mobali te ozo kanga makana mobali ya batu zwa mobali na yo moko za zoba zoba olekana bokendaka na fete ya leki na nga dolarin yo komaka soki protocole singa na zalaka kuna bitumbe bimi soki ba femme tendance ba bundaki moko kutu balobike a chaki protège alibele protège alibele bimi na babuchu e bimi muta yana makambo wana yo kanga penza bien karo parce que Astrid nga na to sola te photo ba vérité karo bokutana na karo na HM oyim si karo yibela nga eloko yo karo bi oyo moko yiba karo longola belela na maboko okoti olongolele na maboko ozui elamba na yo siko ngai na yebeli makambo na yo nyonso ndenge nini Astrid Karo aloba oza mabe oza kitoko te. Kingo na yo, eza na madushu wa mwindu, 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 mwindu lokola ya soso. Omoni nengi bozana na Lozane, basambu isa bino pa Manuela. Manuela ebi vina bino nyonso. Paske karo mta ako beta masolo wana, aye nango to koti to solo li. Ponga inasala kananga memuta, ya kafumana ba masolo, eza karo. Na ke na ona no bongo bokenda ra koyiba na ba fani na voiture botie biloko na voiture na bokeyi koyiba bozomuza ya ya zoba bokutana na na Genève soki na fete soki na soirée na ebite karo atindika yo pona nini yo kende ko lobisa fani po fani ayibela ko biloko na bar na yo na okeno bien na okeno pesa bien ngana wa street solo ma solo wana te mutabeta ma solo wana karo y compris karo abete na ngope Manuela Nandingi yo bima na mobali ya bato. Siko yo kofinganga nga nazaki munene na sala operation. To sola bien. Yupo zaye mwindo tia chokoti. Betali sola mwindo na yo. Betali sola mwindo na yo. Parce que nga naki na problème en santé te. Na yiba pe santé ya mutu te. Na zalaka pe munene na mutu te ke ona ke na baby si li soko ya mutu, mutu ana tele melinga. Mais non. Ils ont toujours du soko nanga, ils ont toujours nzoto nanga, moni nzoto nanga, moni, ils ont toujours du soko nanga, ils ont toujours nzoto nanga. Donc, naza mukiete, naza toujours munene. Munde naza, moni, suko boye bisanga. Bamatoso, ils ont chirurgie esthétique. Mutambo finga batu ko bonu finga batu na sonité. Bolinga te mutu mwa uti musika aya kabula bino. Parce que le lo songa na problème, Astrid yo ya, moi moi sona ya te. O pensez pas même maman. Nga na to lobaka monoko moko même dialect Astrid. Mais o bandi ko pupola nga na likambo ona yebi mutuna makolote. Na regreta ki hein. Na regreta ki mais tant na bengi mobali na yo, mobali na o même azaki choqué. Azo ko kasuko lobate. Na yebi se papa, pour na respect nga na pesa ko epu na respect ba na biso. Na ko sa elokote. Obungela kinga me falo benganga na kulisi obenganga utunanga mbala simaso yoki makambo okenda na ngobongo te juge amayele ayoka kamato imibale ayoka kalito imokote
juge mayele ayoka ramato imi balé ayoka kalito imo kote tolongo yana toi pas ma bijou bijou sabou yokanga ataso yokinga te komi lao bijou sabou nga non to solate mais to zana lien moko boye oyebi kif le qui n'a pas Jérôme Outa, a appelé le qui n'a pas. Donc, tu as un lien quelque part. Tu as un lien quelque part. Oui, et bien. Bijou, yo, bengisa mobali. A Outa qui chasse, mobali, on va aller à Paris. Mobali, on va bengisa même moi si je suis sur moi dans mon pied. Nous avons un carreau, y compris Kawa et Sapé Manuela. Pour bijou, on a un soleil. Nous avons un carreau. Bijou, yo, ça mouibi. Oyibaka, ozane lo kote. Ozane lo kote ni ozawana. Oza dernier mouyibi. Oza etula, otrompaka mobali na yo. Mta yebi sa ki nga karo, paske nga na yo to solo la rate. Y compris karo abete la pe, Manuela. Do to kende bien. To kende vraiment bien. Mimi sasa, soki mimi sasa, soki mimi sasa. Yo. Ozana mobali obimangana Gilles. Pona nini mobali nayo atele mansu bien te. Mtayebisanga karo ponga no to solante to bitana ma solo te to kende bien. To kende vraiment bien. A y compris abete la pe mwana wana. Parce que ma solo ebimi na mboka ya karo, na mboka ya Lausanne ngana yebi banda kuna binote. Na yebi pe na binote. Mimi oze lo kote binosu bokino kote fa bambongo epani na ba bijou. Mimi me marabasa ki akala. Ozan elongi akala. Bijou yo ze long lokwa mpakasa. Fo momi ozan a fo tay. Bula wa yo mouyibi. Okenda ko defa mbongo ya karo. Kwa ko futa teti karo abengi mobali na yo. Atinde ni mobali non se kupe ba audio. Se kupe message abiso bo sakay non sa labino live. Etika la ka 300 francs. Ozo ko ko futa te mobali non ta futa ka mpe na matata na kokoso. To kende bien. Token de bien. A bete la mope y compris, a bete la mope Manuela. Parce que Karonda anda tantsango. Na biso tout grand songi songi fome za karo. Po Karonda e la rabiso ba makambo. Nga na kenda na banda ba touté. Na linga rape makambo ya ba groupe te. Parce que nga y na outi na kanto almanique. Alors na zan na ba discipline neti ya ba allemand. Yon bo mou na nga na zan na ndenge na nga donki na kwen na nga. Toujours caro, nous avons la biso makambo. Bijou aussi, si tu es à côté, n'a pas nao à côté. Isa, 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 Isa. Isa bambote, si koza. Isa n'a regretté au sali life au bandico finanga. Isa n'a salaire et l'autre côté. Na yebinda kou na yote. Na koma pe na boutique na yote. Mais ceux qui m'a solo na yezo beta ma, il faut timbati. Nani yazo yanango. Isa caro? Isa landanga bien, yo obengaka Laetitia po afingela o Dorcas. Parce que Dorcas, yo na Dorcas bozalaka soki na na ba problème aportaka yo plainte. Yo oluki Manuela, olobi ke Manuela afingela o Dorcas. Manuela alobi ke Isa futa nga mbongo. Izo bina na mbongo akofuta yo te. Naza na boutique so ye na Swiss na koyamba yo. Landanga bien. Tango solo lina yebo silisi wana, Manuela yebi singa o yebi mwasi moko Isa, nga nabi wui na yebi tata mwasi ya bana, izo yebi ke nga noto benga na tata mwasi ya bana. Yasuka nga na mono na shiv, jour nga na zo bimopital na 2018, o yebi mbeni nanga, to vandi to solo li. Elo kwa suko lo baki nanga bimari, yasuko bimi, tiaka, nani, don de grâce, na tana ba envelope o nengi ba tinda rawana, tiaka. To so langa na omwa mingi. Nga pe ere koki mobali langa yo zwanga na zongi na nga landa. Me siko Isa, ata soko yoki di kambo ango. Obandika ko katana. Bo verifia kate. Bino bo yebi ye. Bo yebe liye wapi. Ata nga mou koutu natika ko yeba ye te. Wana moutu te aza elima. Poko moutu mwa wuti mousika aza wakabla bino na Swiss. Paske Swiss makambo eza la kate.
Puisque la Suisse, tu es ma cambo. T'es Suisse, c'est ça chacun pour soi. Moi, la mention à Kaboni na Batouboni. Avant, il y a Batouboni, à Kaboni na Batouboni. Yo, Isa, au Lukaye, à Fingela, au Dorcas. Pour Dorcas, à Tiara, ce qui va photo, na yo, on gagne sur la langue à Dorcas, cité. Moi, la langue à Yébi, n'a pas pété. Bozo, elle est la nini. Tant que Yébi singa, n'a bien à Yébi, après le bique, yo, Isa, ou encore n'a mobile, n'a John Sambi. Akanga yo otindila John Sambi bambongo kuna azo bloke yo kutu. Tangu karo aya koti, tanga epsi karo. Kara bi musala na yona kolingaba na mike. Aza na sida. Karo muta yebi seke yo iza oza na sida. Ola ndanga bien, to kende bien. Oza na boutique, boutique wapu ezanga tina. Boutique ya pambala pambala wana eloko nini ya na boutique wana nguanzu na nguanzu atekaka. Siko iza nga na koma na yebu tabaki mwa bikoki boutique na olokuwa toilette karo. Siko nga na koma na boutique na yote. Na soma na ngape bilambe pana yote. Siko na yeba makambu ya boutique na ondenge nini. Po nga na ope to solo la rate masolo ya vina yo. Na bengi yo, na benga kyo kute na bi saro zana limewa iza. Luke langa limewa iza. Sara tuni yo. Siko nga na otoko solo bima lobolobagi na nga na kretia o na fete ya mwa na vie souri. Isa, moi la vieille souris à balanini. Et pourquoi ça va pas s'en mambote? Vous êtes des hypocrites. Na chrétien ou na nini. Rob yo la tagina yebi kou te soro la taga rob nini. Na zoko se souvenir souté. Donc, bo yo kani yo na Manuela, bo sololi, bo changer dièse. Isole ki o fininga. Zonga le sou deuxième fois. Zonga le sou deuxième fois. Na ozela. Et puis, bo s'en a te suisse côté ma vidéo à ça la blague. Te, hein? Ici, c'est la Suisse, hein. Tous en France, c'était toi en Belgique, mais ici c'est la Suisse. Hein? Tant que les gens sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont respecté. Même respect à Bana, la biche au Tobota. Quand il y a un carreau à l'Obana Manuela qui est en train de se faire, drogueuse. Nga na yebi soki mwana no abota soki pa abota tinga na yebi soki na yebi vina yo isi nga avanda na Lausanne nga avanda na veve nga za na Lausanne te do na za na misu na sima mutu na sala operation mais isa yo potier sa mabilite yo poza na chirurgie esthétique na nzoto na yo yo poza na chirurgie esthétique na nzoto na yo soko operation ta na sala bino to defsa nga mbongo na zo rambongo nani na na nyongwa nani bino to defsa nga mbongo c'est du n'importe quoi. Tant que vous avez besoin de l'eau, voilà, c'est n'importe quoi. Vous avez un fils qui attend un respect à Bana au Bissotobota. Et puis, ma femme branchée, bon, Panzani, parce que Gilles a sainté moi dans tout cannabino, et maman présidente Nabino Mimi, Ayoki Zouao, a sainté fille, mon bozarané, qu'on a moi dans tout cannabino, et. Nga si kona yi makam na bino ndenge nini karo. Bozane lo kote bo kenda kote fa bambongo na yi. Donc bino tout boza rien. Po bo kenda kote fa bambongo na yi. Bijou tan karo a salaka video. Moko a salaka ke oya poto mwana muke na konto zata na 100 francs. Ezala ki yo. Karo a konferme lenga ke ezala ki pona bijou. Ke ezala ki yo bijou. Aussi au simbi ba koko me mutu na ezo sala kaka bien te ka bondumba alors nga na yebi na ngate supposa na bamba mwana sa boti ba na opine ba kumala bango kokola na yebi na ngaiti mutabeti masolo na ezali karo tozo ya iza toti a kote dani ba femme branché toti a kote sko na yena ba femme tendance oye. Maman Michelle Kongolo, oye! Lidindoy, oye! Dada Bedi, oye! Yeleo, Bokoyanga Diamba! Sandra, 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 Sandra Love, Touya! Sandra nga na yaka Berne te. Ata peso na ye Berne. Na ye besika yo vanda te. Si comme ma solo ya mwana na yo tanga zo beta mezo bima na na zo beta ngo. Nyesa kao Natasha yemta ya kauta ka Berne aye abeti ma solo et pas ta ce qui mama le kina mimi pas Manuela donc la réponse est là c'est clair. Et puis faut itia mwana mutu na yo hein Natasha linga ka papi. Alinga ka papi. Natasha yo ce que ko semele la makambo yo. Maman, elle est qui nous a mis en erreur.
Oza jeune, oza na ban na mi balé. De papa du feron. Na no balité. Ozo luka po obala. Mais tant yo zo ki ne ko se salir. Yo kanga bien. Mama le ki na yo asi a bala sala vi na ye. Mais yo siko yo, oko zwa ka mobalité. O moni Manuela na yo wana. A pesa yo mobali na France. Mobala ngo nani. O azala ka ex ya Maxi Bondowe. Babota na ye mwana. Donc li solo wana. Na ba Chantal Bola ba yebi on a ba bambi abete la ba tutu par Facebook. Ala ki soro par Facebook yo craqué obi mobile ki toko boy mobile ki toko. Na ndenge o memana okenda otika bana na yo. Mama na okuta komi ko s'inquiéter. Tangu mama le ki na okawa benginga. Na yebi se ki Natasha kende ki pare. Ake pare ake ko sala ninga bi ah Natasha kende ka ko somba biloko ninge za ka bi mais non. Mama na ye asalaka Natasha sika tiki bana donc mobul fallait azo manoki a okuta bana nemi bale oyebi ke li solo na wana ba Chantal bola ba yebi ango Manuela ba ke yo zo ko kozwa mobile tozo etula mobile wana sakana na yo atika yo aboya yo po olumba solo donc eno bien tango zo ko tozo na lo yenge zo fina nga na ba commentaire yo na kumbo toza mwana benga nga tanti donc uzaka na place a mwana na kumba ote mena zo zungu so siko leo na nzela mama le kinwa linga ka ote mama le kinwa ote un erreur pourquoi grande sœur na yo azana makambo ote elle est toute douce comme l'agneau avant dina kwene na mobali na bana na ye mais pourquoi toujours toi ou ça qu'on s'est posé ma question te et mo soko vandi mo ninga mwana nanga jamais akobima na réseaux sociaux finga rabato a répondre bato. Jamais. Aza na kwa na ye. Mais yon son mwana teke bazo protéger ote. Bazo bimiso na façon ni. Mobali ni na rolinga mwa si mwa le kaka finga rabato. Tozo nga nanu bato. Aza te. Et puis tu te caches pas. Ye moko mamale ki na isenga ke maria na baki na Natasha aboya mobali na po Manuela lo baka tro. Ta nenga lo ba masolo a Dani donc na boy un jour a redémarrer mais tiens on a mutu batu ba yebi. Asi a beta li solo na wana po aki na kanda na tango yo kenda kana pari beaucoup tana kate. O yebi mutu beaucoup tana kana e a créer la ka binoko ba problème. Na ndenga benga kayo passe nga yo code na yo zala ki nango. Ce qui est ça la rakaka. Yo to beta masolo ya mona ya Sandra ngana yebi na mate soki Sandra bota soki pa bota te je sais pas je suis pas courant de ça et je me mêle pas na vina ye ngana yeto kuta na ngate ye pa mona ngate foto ba makambo eza solo donc yo moto mema ki masolo wana kuna mais soko pourquoi bo sonde la ngaber qu'est-ce que vous voulez de moi et loko nino bino boningi na na nyongo na bino na sali bino nini karoza mote mama be karo wa soro diongo wandoki wa karashika karo mote mama be hypocrite oza hypocrite pour ton information hein mwana na yo moko akende ko yiba soso mwana karo akende ko yiba soso bakangi eta make ko yiba soso Balongolie n'apprentissage. Donc moi, non moko akenda sou n'apprentissage. De combien de fois la police va y nanda kuna yo? Parce que yo osana pa na loblaba na baninga. Combien de fois la police va y pa nanda kuna yo? Karo grand mouyibi tala karo moni tala soutien yibelanga. Na linga soutien fo yibelanga sou mususu na HM. Moni soutien yibelanga. Yo zo aka 4 eh o pesinga imoko yango moni sucho yibelanga na HM moni yango na lata ka sucho don de na lelango na ebiso don na ninga osakana te tango yo finga ba batumi yibi yo mo mu yibi yo no ma falo zo a retraite yo yiba bati lelo ba rouge à lèvres 40 ta yibelanga za be champion karo beta penalty gram avuba na kamwa donc de do tango na zo ko essayer ya yibi a leki nango Yom to yibelanga na Globis. Tant to longwe na Globis, to ke kota seya, o mati kuna ba teka ba fantasy, o yiba ba fantasy. Soko lelo yo komo bungela ba tukaro yo, yo komo bungelanga. Okino o yiba kuna ba kanga bino ba valise, o kimo bora ba valise. Yo zo kosela ba ninga, me yo posa ki detan, bokendo ko yiba ba valise. Bon temps boto kutana na otos awa. Okendo sani. Uyiba nga na ba kaleson. Balongola bibi bilela.
Caron Mouyibi, ne pas mon égard, je vais pas ya Mouyibi. Obeba nana batutu awa ya Lausanne. Au moins, je vais yo sali. Au sol, ça n'a pas mon tout mobile. Yo, ça va tindre à la bonne de l'eau en tout. Yo, la bonne de l'eau en tout en tout. Tant que vous avez un bijou, bijou. Pour en toi, tout a yo, à tout a yo, pour que ce soit dernier le coup, toi, autant à sauce. Maria tiana se bondela ngai e pa ya ka ya nani ya anto akota makambwana te poni ni bijou ba betaka yo bijou ba betaka yo liko finaliso ya ka parapluite ezaka vuma ni kofi bijou ba betaka yo okoma iko banga kawoza mote mama be yo plus jamais kosa pembeni na ngai oyebi ni solo ya sac oyebi ni solo ya sac obenga mutu na Genève. Ba pesa mutu wana sakite. Tala niva motema ma bepo mutu wana ba ke akokabela e saki yo bengi na kulis. Dans les kulis non na kundalpe ba pesa mutu wana sakite. Ma solo ya ndaku. Yo moko ya ki basu la Natasha na binu ba ndaku na ba four fish de pey. Oye vi ba sangi sabato misato. Po basu la ndaku. E beti poto ozui obaloli. Maman, oui, à ça, la soirée na Genève. Maman Betty, elle a défendu un bon et pas dans l'outil. A bien, il a défendu 3000. Na boy na on a opé sa tépa, c'est l'eau, t'es pas qu'au foot à tes. Toujours yo karo. Maman, la soirée, nous, ça, ça, la ka. A défendu un bon et pas dans l'eau. Ya, maman, trop, hein. Maman Betty, à Lausanne, wana. On va dire, n'y a pas de sa machine. Aze lo kote na sombele même na kisi attention. Mama Betty Mouyibi akenda ko yiba. Asakana na ngai te na koyela e mabe. Azana biloko ya mibali misato asomba ya plastique ya mikoti sakazana ba mari de nui. Nita kozoya zate. Nyoso na nani kawo. Obete na ngope mwana wana. Siko ngola tanga ba pourquoi na yona ngana ni asongi songi. Vie généré bolimbis. Avec tout mes respects, mais il faut na loba. Viens générer, à ça la souris qui ne me pas na yo. Nana viens générer tout monde na raté. Nana viens générer tout coup na raté. Mais na ebenin que viens générer à ça la dit qui ne me pas na yo. Que a foutre à peine bon en haut bien, ta foutre à mi kakata. Non plus viens générer n'est pas ça où t'as un problème à santé. Ya mutema, parce que tu es ceux qui pèsent mes cœurs, soit tu es pèsent mes cœurs. Azo luka bunda na brada, pour brada bomaye. Toujours caro. Parce que nous avons la solanine, nous avons la solanine, nous avons généré toujours caro. Nous avons fait ma solanine. Au lieu de respecter, nous avons fait ma solanine. Nous avons fait une copine qui m'a fait. Nous avons fait une copine qui m'a fait. Nous avons fait une copine qui m'a fait. Nous avons complexé dans caro, jour Fanny. Jour caro, nous avons fait une vidéo à Tangarambon. Nous avons fait une vidéo pour Peki Sakai. Mais tant que Fanny a fait une vidéo, nous avons fait une dans la bête au kin. Et puis, yon ozana, ozana mouan amouraza a biente. Donc, yon ozando ki mobile na sala ave so ki ma mobile na yo ou ya koto. Oza mote ma ma be, ozando ki. O baby sa mouan na yo wana poso a bambongo ou ba futa raso ki bana. Mouta beta ma solo na karo. Nana oto sola te, je te connais pas, mais na yi bien pe, vi na yi pa karo. O yebi, mouto nana odo bana. To kende bien. Affaire ma femme tendance bino tout boza ba miyibi, ma femme tendance bino tout boza ba fa quoi, ma femme tendance bino tout boza et l'autre côté. Donc moi nana ebi ba vie na bino, tant boza ko kende soirée, boza ko kende fambon et pa na e pour kende soirée pas ce qui a maman Betty à Genève, parce que boza ni l'autre côté. Donc ça y est, boko vivre te, bino tout boza miyibi, puis bino ba femme tendance. Bozan ekiri bo tout tana ba ex na ba ex oya bimana oyo oya bimana oyo oya bimana oyo bo tout tana kuna ba ex na ba ex Blanchette yo ane lo kote de fara 300 francs na ebo foute kome ke pesi mbwa mbwa boyi papa no azayi so kobela nga noto so la te me kawa beta ma beta pe kuna parce nga ebi noto so la te kawa beta ma beta pe kuna donc to kende bien siko moutou mta ozwa par na e to bo min choko oya ozwa moutou azui oya ozwa makola azui. Oye pa mouni, suye, aye to betani. Mais mi kolo toko bundate po na coronavirus. Oko yape kon lukangate po babi système a demetre. Lata maske, tiagan. Oye pa nangan a benge lombi la kozo kosola, oken hôpital a quarantaine. Don oken nabino bongo. Non oken nabino bongo.
toujours caro. Caro suko yo, hôtel misi mwana wana, pour vous sensibiliser. Ba femme tendance n'est pas besoin d'abîmer vos amis ibi, besoin de l'autre côté, vous devez faire bambou et pas naï. Donc vous avez zéro. Mais par contre caro ou ta koyi baba tablette, kalami ngita va corona ou caro ou ta koyi baba tablette. Oui, bah, tout yo. Quand on cause la baninga mouyibi, mais caroza grand ma fou, ba fou, ba vraiment donc, bi et les karaté, yo mou mouyibi, ba nanopi mouyibi. Ce que y'a pas moi, nanga yibi la wapi. Ba nananga ba yibi la wapi. Ozo bunga o nini. Fani kembo yo, kenda yi chasso, kendo luka kispo bo makaro. Yo fani kembo, kenda yi chasso, kendo luka kispo bo makaro. Landanga na bouke binyons toya yo avant pour voyager au luka ki mutu mo sopi na chaud franc a def sombo mo soki mi 500 francs po boke na ki chassa mutu atanga yo ki keza yo aboui po yo zakin poli to kende bien landanga vraiment na bouke binyons fani kembo yo ning yo zawana uzanu lokote pa karo uzamu kinza. Car on a dit que Manuela finga papa mdungi pour maman a bino na papa mdungi baboyana ngam na boyana telemele lokwana car on a ozomona papa sa ba photo ba tia ba finga papa na mama pour papa na mama ba kabola. Et la même chose azora ba photo ya papa ya mobali na yo na bande kwa mobali na yo ba finga bango pour bino bo kabwana bolandanga bien. Bon, on a bien. Toujours caro. Gabi, pourquoi vous avez papa? Pourquoi vous avez maman? Papa na salini. Te ba tchaka, ba on ba finga, ba on ka pobo ka bon. Caro ka mon kwan ozomona. Caro a mout mabe. Aza trop dangereuse. Caro za mote ma mabe ko le ka coronavirus. Pour coronavirus, il soka izuyo. Et que soka la ta 3 jours. A tike le mouatan ya kope ma. Mais yo sa vma si ko mote ma mabe ko le ka coronavirus. Ozo landanga fani, et si koza j'espère ozo landanga. Balasi ma fo botala ba ser nini yo oza na bango. Et lo ronengi na lobano angwana. Oye bita on azala non gaza ope so ba conseil. Tala de kokoma na etan ningo koma. Omen ningo koma. Parce que zo zwa moutou mozo keko se confie ma kamono moutou yebi ete. Oya tia kombo ya lazanse, ya karote. C'est caro. Caro azandoki, caro azamutute, caro aza ilima. Et puis caro a solo lango na Manuela. Et puis yo fani ke bofo ka kombo ba benga ko asumba na nganda. Caro mtape so kombo sumba na nganda. Donc so yo ki asumba na nganda donc ezayo. Donc asumba na nganda ezayo. Oya mboka na bino ya libumu munene wana. Karo asola pena Manuela. Donc basali suko je, benga balulanga suko je wana basumbela nga iber prefani nga na yebi lozani te, nga na yala bandaku na bino te. Na yebi kutute. Tamu yo koti na ndaku wana karo asepela te. A luka même yo ba bimisa yo na ndako wana. Masolo yo sala, Yesu kwa lingai vuma ke yo obima. Fi yo ya sala raso ki ma... Masolo oyo, masolo soki ya bandako, soki ya ba nani. Na obeta na kode, eh? Amoni, iza vuma biente na oke, nangona ninga kode, bo comprendre. Ou à sa rabama solo wana. Seri mou bakanga soki fi wana. Esther. Mouba l'Esther wana abandiko benga ye adep sa imbongo. Po ba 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 futa ba mandi batika mwa. Sinabina ope sa bangote. Ba ontan ba sa rama solo wana ba sa rabambongo. Kuma ba yana mbongo te ba ane lo kote. Abi mouba l'Esther a yela ye mem ke mbuku alupango.
paya simba me ya boyi abiba lukeska msusu ester soka beta prison abeta prison na ye nana solane ester te na yebi na pe ester on te soa za pembe so pa za mule so pa za mwindo na yebi na te soa na yeba makam na bino ndeni yo li di fo boka bwana mobile na po kawa sipila asipila ateni boza wana asipila ate. Donc, il faut beaucoup de gens qui ont fait ça. Souci n'est pas là. Donc, à côté de Kakabino, jamais. Orin, Bobunda la fête, il y a un peu de caro. Il y a un peu de protège, il y a un peu de bimi. Et quoi, il y a un peu de mutaya na ngokaro na fetia nani ya dolarin nga na zalate na solape na dolarin te na solape na orinte me 40 tabete na masolo ba miyibi ya pamba pamba bozani lokoti donc iso ye bino mobulu depo atika bino botelinga na na zoba ya mama na bino bozalane ki zengi ya mama na bino boyebi mutu na olo bana boy na nga okota na ba detail tanga ba kumba ba na lingite po na signe respect pe abana na biso bakoli. Et pour pouvoir na signe un respect à Yangamoko, donc na lingi na ngate, bo comprendre ka sona oké na bino bon. Toujours caro, somoni lelo Suisse, tokumi ko kovanda to saka ba life ya boye caro. Caro ngaza na problème na yote? Ngaza na problème na yote? Na zarapé na nyongo na yote? Si ko yo nanga likam nini na sali yo nini comment to ko vivre na niveau oyo pourquoi mo to ko za moté mabé pourquoi oza sans cœur pourquoi oza ta na mawate eh ah mais non to zo kende wapi. Et puis, bino va faire une tendance. Bo yiba makayabu. Bino bo yiba makayabu. Karo mouta lobango. Bino bo kenda ko yiba makayabu ba faire une tendance. Karo mouta lobango. Naya bino, solate. Bo yebi. Nizaku tu yako kosate ya hypocrisite. O eleka, eleka. Bo yebi. To solate. Mais ma kamna bino tu na yebi bino. Na yebi yango epa ya karo. Baba lozal, ba fi na bino tu, na yebi yango ba fama adilter, o ba kosra mibel na bango. Ba bazana bazana ba makamu, na yebi yango. O tonga me mi mwana oyo era. Ke era bi mana mwa simo oboye ya mukolo na lozal. Mwa swane logo ni na anonga parka ki pembe. Fali ba peso ki pembe na ye. Aza zoba zoba mwa siwana. A trompa ka mobali na ye. Caro, yo kape pour ton information, toto kepa, azao linganinel. Azala ki ko linganinel. Mubali na yo, azako linganinel. Bafani batu babo yaka, aninel, alinga ete, yo kamo foma pour ton information. Papa aza fidèle, papa aza fidèle, mais papa, alinga ininel. Tiens, on a mtuna, pour na kosite ou na olo bano, eza makambwa solo. Oko yanga noa, esi o yanga na ki noa. Nao zelo ya ufinga nga mfasi. Leki ya mubali na yo, Christian. Mubutuazula enda ku mubali na yo. Na yibi ndengeni, soko sakani yako bimisa ye. Rotia ba gineyen, soko sakani yako bimisa ye. Karo, ubete la pe mwana wana. O, karo boniko. Yaya papa kepa. Sula, kwiti, kwiti. Papa jido. Bambo te soko zali mobali soki ya mama abe. Kwiti kwiti. Olinga ka eto olinga rape mwasi na ete. Bo swana na mwasi na ye. Baza na mukanda te. Ma bebe soki ma bebe aza ma be. Aza santay, aza sans forme. An toki. An vuta mobali. Karo. Yango ba pe sarabamo mukanda te. Karo, karo, karo. Obete la pe mwana wana masolote. Si vous avez un potangai, vous no kabo. Ce qui est un peu plus de temps, vous avez un peu plus de temps.
Caro moi c'est Mouyibi, caro moi c'est Asoni, moi c'est Mabé. Oh mais caro yo mon posa libelle mokoti. Osan a libelle moko bakata o libelle. Donc tika ko finga kangai ke onga chirurgien esthétique caro osan a libelle té. Kende ko tiesa po baso bakata ba ngoba mabele o ba milinga ka ba tiesa. Donc osa sa tongé. Ma ben a moutou a bandi, hein. Nga na bandi ou te me yom to bandinga. Ou ke trop loin. Et bata su bata lozan ba comprendre que yo za derrière. Ou anapo batonan tu babi ke na yara na bandak na bango pete na sola pe na bango te. Karo za libele manko. Sa tonge bakata yo libele. La tande nga na lati boy. Moni nga nga na lati. La tande nga na lati boy total. Ou to la taba sengle. Ou mwala. Epav. Mobali asa lembio poza libele moko. A lembio. Moutabo kono. Yonde moutabo kono ti. Moutabo kono peze zayo. Moutamalade zayo. Ozan a libele te. Mingana normal. Mingana juste. Nengo zao ko sabatuke. Nengo zao ko luba makambo ya fani. Ba kata yi soki ba trompe. Soki ba balula yi matrice. Toujours toi ha karo. Oye bisipe mwa na wana. Toujours yo. Ce qui est la matrice, ce qui est la trompe, ce qui est la salle, ce qui est yo, caro, tu es là. Vous avez vu ça, est-ce que yo, caro, tu es là? Oh, caro, tu es là. Vous êtes en forme maintenant. Vous êtes là, vous êtes là. Vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là. Vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous Oza lokwa mama moseko nzote titan yo finga rabatu. Elongi na yo ebeta ba tampon yango tira bango la ebele bele. Na okeno bongo po ke na nga mabeto. Na salue lo kote. Na okeno bongo. Tika ko tia ba rouge wana otiaka. Tika ko tia ba rouge wana otiaka na total elongi na yo. Ba tampon ebeta o mwindu mwindu tina mato. Ita mwasi ya mande fundoki. Mande floko an taba. To kango landa ko un mois tango kubima mobali poza na hormone ya mibali ali yo telemi ufungoni mbanga nao ngai maria mwana Antoinette na telemi yo po telemi baponi yo oboni ko mama o mimona kaoni ona manete ona lata kamini lo ka bakapula mesu zongi sa pe manete afani kembo na placard na on sur 100% 95% isa bloka fani donc zongi sa bloka fani kembo nga na fani to aba yombe to kende mboka isika moko na tinda ko po ko tade to kende nzela moko fo tsaka mo na mutu na yo to kende nzela moko nduki soko yeka fo kabula batu mutema mabe satana nkuyu kimbindi nkuyu diabolu aliyo mutu moko lingi opelisa moto opelisa moto opelisa moto mwana na wa yibaki soso ba longoli ekune ska osa l'apprentissage po aza muyibi famia meme miyibi famia ba voleur famia ba balado bana na tabaki so bakeli baba bana miketi bongo yo mama mukolo lokola yo okino ko yiba na bana na miketi yo ko peksa bana na te et pour ton information en Jérémie Penda lobi ki bo solo laka yo solo na Jérémie Penda. Mais à Ozo la Kisa, ou la Tiposoya, même Mote Mayanko. Donc, à Oza double face, au solo la rana Jérémie Penda. Jérémie Penda, et si Bambi pour Bambi, à sa leke Jérémie Penda. Au solo la rana Jérémie Penda. Bisoto yébite, mais yo solo la Jérémie, Oza sous-marin, ou l'inga kyo yébana, ou ko yébana, sukoyo, toko fula, ou moni ma finga, si porte ma finga, ou moni nga, nazakan, ti ma finga. Déjà, un, mobile na raza na Facebook ite. Et Dédé, Azarana WhatsApp. Donc tout ce qui se passe à l'internet est à la ranango mobile inangate. Donc est à la ranango mobile inangate. Franchement, tu es mon ami, hein, de longue date. Naninga boti banana ina misunanga. Naningi banana baokola na misunanga. Sko yo zo ya otia biso poto poto pourquoi? Pourquoi zo ke salir mon mobile na zo ke ba makamba lukuta? Au lieu de ma camoune, on va auto kango mikolo auto iba viande ya malili. Au lieu de ko salir ba to salir le oignon zamo. Toi tu as déjà bossé? Au bonico? Ba to batia kama kele ba pano finga ka bango nyoso ba sabe lo côté. Ba ko simba mongote sans yo.
bato a passe mais muta zo tiali kele mbana eta mokata ba pourcentage pour ko lo barater muta so yeko de fambo ono fo bato nyo so ba yeba mais toi tu te prends pour qui tu te prends pour qui yo karoyo Bozela, tu te prends pour qui? Oh, boni boyeko. Boni boye mama, boni. Boni boye, batu bakope masute. Oza mute mama, be makasi, karo lingara mutute, o lingara bana baninga te, kofinga bana baninga, yo bana bazarandeni, bana makolo 4, eh. Basaka na makolo mi, bale loka bana batunyo su bazalit. Ta mwa simon Alexara, ta na eka na vil, banda tenga makingo ka yaka likolo ya telephone. Zongi sa maneti ya Fanny Kembo, to yo ki le loto ye binyo soke, ozala ki na maneti ya Fanny Kembo, zongi sa mwa simon ko komplekse, ya le kika rabatu. Il y a Zara Kaboy, il y a des gens qui ont été mortes parce que tu as un poto. Tu as un délire, il y a des délires dans les vacances. Tu as un délire dans les voitures. Tu as un délire dans ton mandat en Afrique. Tu as un délire dans les montres. Tu as un délire dans les bilamba. Donc, c'est un bon goût. Tu as un makambo. Complexé, mon boy, zoba, zoba, mon boy, tanga te ki zengi. Taka mwana nenga zui, a balancé yo. Ba yuma ba mbaka sa ba toro ba tutu siya mutu mo kutu yo yebite ala ye akomi ko saka na bino zoba zoba nyama zoba ya mama mama mo yibi la yiba na ba saucisse kawa yiba na ba ji na ba saucisse tala mo mo ka mo li peka boye eh so mo na zo tia boye azo tia na sac akosa ta 15 tours. Au salaire en avril, il était chaque jour en avril au Kenya au salaire. Ils ont été montés à Bella raté, au coup qu'un hôpital était, soit que t'as la moto. Vous êtes malade, il était mis au Kenya en hôpital au salaire. Donc c'est que vous êtes malade. Kenya bâti à onde libéré. Namoli que ma belle nanga est dérangée bino. Kenya bâti à onde ma belle. Vous en dites moi si asa. Télémisa, télémisa. Kenya bâti à onde ma belle. Y a mon belle nanga quand on a pas fait si vous pouvez zapaka. Mon mari il a pas le temps. Et pour ton information, si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de commune. Tu as un peu de temps, tu as famille. Tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps, tu as un ba mon abino bola ba sapato ebele obosani si c'est vrai nga na tonga ko mwana na poka betelo masolote si c'est vrai nga na tonga karo singa ba sapato rijana maria soki na yeba ki na ngati na mobile nga yozo ba sapato rijana poto ba xato ki sa to wana mutema passe na bimisa ngolo devant tout le monde trop c'est trop si c'est vrai nga na tonga yo mwana na poka betali solo wana te na ba mbongo mario tanga ki soki na yeba ki ngoro pesa nga pona ba xapo na tumba batwana oyebi batono za na ba makamba complexé mon boy zoba mon boy mama mama mon muyibi nyama ta démarche dans ce qui peka peke bina dans ce qui peka peka sa tongo ko silisango lisumo ko likolomo ko de la pente o ko silisango luka ki rando nanga to keno boy bisono suba na mangwele bisono smikuli to keno boy kitoko bisono suba na balance to keno boy kitoko me yebaka mobali noa nga beta ngibi e pa ninel na zongi sio siko. So vous avez raté pour ton information, donc vous avez dit que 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 vous avez street que vous avez dit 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 que vous Elo ni oza nango yo, mukinza karo. Elo ni no yo za nango. Po batwa yo kilo jalousi. Tala munoko kilo bakate elo le mote. Nazo ibo nga yo so ba sapato a rijana. Siko lelo kilo bakenga na fini ba sapato no ngwanzu. Nga so mutabi nga ya ngwanzu. Na ibi keza nga ngwanzu. Telo ne sala nga pasi. Ya biso eza na certificat. Ya biso eza na ba certificat. Bata Suisse ba yebi. Tant mobile nanga za oduma na ba Weston yo za la wa people le no yo sutu ki la ba Weston na ajo yo komi nango
pour yoko soutout la ba Weston, ozalaka wapi. Na ajo yoko minango. Osala ba miziki boni awa, ba groupa ba mama, botambla, bo panzana bino suka pona yo karo, bo palangana. Bo palangana bino tou, kaka pona yo karo. Suko lingenga pena yoko yoko se mele, boto sa la musiki moko abana ba mba, suki ba na mangwela, ba mama mangwela. Pona lingina nga ite, yango ba yoke linga mote ya mabe, yango ba zo bundi sanga, yango ba zo swan sanga. Yo ba linga waka ate, yo ba yoke la waka mote ya mabe, mouyibi bo yoka e. De partout, karo de mona kwa zan mouyibi. Ayibaka tala oyo yem ta yibela ngai botala be chanteuse na ba na mi fini kouté karom ta yibela ngai na soutien oyo yem ta yibela ngai alongo la kabele na maboko ayibata na te banda ya swiss ko yibana ko yibatile lomo soutien yibela nga yango na hm de na linga ka soutien oyo yibela nga mususu ko mwana msala na saleli lende lenjet na pangusi na bwa kisi ali yo leko ba ndofinga ngo bunga ka yo bunga ka yo bunga ka vome o mona ki mutu yo tusha ki to tuna ki adresse te yo ka sene na vanda ine na ko bango ya nga banga mutu tina banga nzambe na banga mutu tina banga ande nzambe do ba mama ya lozani bo yo ka makamu na bino tu eza na maboko na ngai muta benga apesa ka masolo na bino za karo de monaco ponga na tambo la kate na kenda kapena banda kwa batute fani ke mobilo bokindo komela ka soupu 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 tete teresa soupu soupu okino zo rabilo ko ta vie panzo mutaya na maye bisa mwana ala karo chiko yo karo ngo bunge na ngo ngi ko se mesure nanga ngo se mesure nanga moi si moi zanga tina moi si moi zanga dignité karo ndoki karo moyibi karo satana yo ka soko batami na sewana nga na koyeba yote yo ka singa na koyeba yote azala kana libele moko sato ngebia ebia tukubia tukubia eh sato ngebia ebia tukubia tukubia uolo okosalisa mabele okoyanga noa bongisa nzoto no soko za na mbongo ozwi nzoto na yo obongisi mokilezo senga bongo tika ko finga ka finga ka bato tika ko yokila ka bato motema likunya tika ko lobaka mabe ya baninga eza bien te parce que yo za parfait te eza malamu te eza bien te makambu yo zo sala ozo sambusa ba reputation ya bato c'est pas bien c'est pas bien aux amis de ma mère ma casse car on commence à monter ma mère donc il n'est pas la même qui au pembe ni à moi na la salle qui ma mère non on a ce qu'on a ni à ma mère l'objet au benga nga aussi qui quelle caisse au tine na Natasha benga nga Natasha keba nga za master na ote au benga nga tantin donc qui keba au yebi banier sinangate donc qui keba au benga na loyenge na au benga na on soit douche aux amis benga non stop et katani na katio ozo benga lesusu, omoni boza ba mikolo, na kata kiyo. Tangu karo nani, mwana mwasa tanga zo finga, na karo asani. Bozo emete, ba foto na binu ekokota. Na ya bana, na ya ba mama na binu, na ya ba tata na binu, ekokota. Mwininga, anti ma finga, ekota kanga kutute. Oya vanda na nga voye biso, ekokota. Bozo ki panike, ozo ki paniki Natasha bengi karo bengi mobali nanga yo benga mobali nanga taki ndoki azo souhaite pepe jari ya joyeux anniversaire muta zo finge la nga jari ya me karo akota azo souhaite jari ya joyeux anniversaire mobali nanga pe atuni abi na stenga ka oto solo na mobali na yo oyebisaka ye ote puko oyebisaka ete oyebaki makambo osala oyebaki makambo osala siko po ba finge ndi yango zo benga nga ozo ki kelekese kozana ki keleke sete okozwango okoyebana ba photo ekokota ikolo plainte zate coronavirus oyepananga na bengi police ozo kosoloke na quarantaine do tango zoko makana benga police ke mwasi moko azo kosola libanda nanga na yebite boya noki oke na quarantaine oko se retrouver kuna kuna nde siko kozwila ngo bien okozwila ngo suko kuna nde bien osopi pétrole okofuta pétrole
ta karo azo lokwa li kuanga nzala sia mosi mo azanga tina e fuba yo ka ba ba femme tendance na ba femme branchée abenga bino ba femme débranchée tanga sala ka ba vidéo ba ka li mo plat a boite la kande bino sko bino fo bo beta ye bo touti ye il faut me bétailler. Antoine bêta au bien té. Antoine bêta au bien té. Antoine tout fait bêta au bien té. Bijou peut bêta au bien té. Quand on a un bêta là, yo. L'agressivité n'y a pas. On dit maté que yanga. Tant moi, soit zotin en la qui est bon de l'anto. Sia! Sandra makambo ya mwana na yo euti epai ya Natasha donc yo joa Natasha naza Claire na machin monte yem tazana na bien yem ta yaka na ba masolo na e awa kende na ye ye fazana Manuela po Manuela pesa e mobali Manuela pa ba ke na kanga e kleboa donc akanga e kleboa po yem ta pesa e mobali yo moi si a modèle onzo ko ninga mobali yo monte fuba ninga mobali internet olobi na pe vrai chéri. Hey! Mama nanga ko tumukuli mibali balinga banga Yesu otetela ge mafumbe ozoyoka mama lopango deste matalatala motema papa godoma Chantal bola mama paradis le kamara kitoko na kanai pe nanko joyeux anniversaire encore ba mimumba yaya le kamara kitoko na kanai pe nanko. Ah, ba bonsoir, on le bonsoir, on peut s'en rendre bonsoir, quand il y a bonsoir, il y a bébé, ça n'y non. On peut s'en rendre bonsoir, on peut s'en rendre bonsoir, il y a bébé, ça n'y non. Bonsoir, il y a bébé, ça n'y non. Donc, Francis Tuyoyo, c'est mon ami. Ma solo, ba bête qui prend la Francis Tuyoyo, et ça, ma solo, l'oukouta, car on t'a bête qui prend pour assalir yo, azaka jalouse, na yo na lidi. Lidi yo, alinga kayo, te pon na basak. Eh donc yo pona basa ki yo fo boka ba na franci. Na me la mai hein. Na me la ma sangate na me lo ko teme na me la mai na sincère. Donc yo fo boka ba na franci. Ba femme tendance bino bo wela ba po bino bo tia ka choko, do ye pa tia ka po moni ye atela ka tana po swangando. O moni po swangando ni za na bekai, sko po swa karo ya nzota karo eza bongo. Azali plibo ko msu rouge, libo ko msu jaune. Car on t'a dit que produit n'a pas été fait pour Angelos. On t'a dit que internet est la même chose. On t'a dit que nous avons. On t'a rouge, awa, vert, matoy. Moi, matoy, je n'ai pas de couleur. Il y a carreau qui est moindre. C'est quoi? Ah, ça, c'est un défaut. Un défaut, c'est un tabac. Oui, histoire la chèvre de M. Seguin, carreau de Monaco. C'est un défaut. Awa. Ce que soko tali na ma colonie na ba pied na e ni tazika na mafuta ya moni mutu aziki na mafuta donc aza soko bongo alo finga ka bato mosi mo azanga tina mosi mo apata kuna mosi mo asula mu kinza ya made so pui yo finga ka bato sia soko mutai pa na osali video po ba mona ke mutai ke pa na yo yo po ya pa na nga donc nga pe na kenda pa na yo des fois to kende bien donc to kende bien wani lokwa koloba na ngati donc ozani lokwa koloba na ngati finga rabana baninga na yo na Natasha bo finga mwana ya Fani nani kanguru alo kwa kanguru bo finga mwana Fani lo kwa kanguru chiwawa mbwa chiwawa karo na Natasha Natasha mingana oyo ke lo mwa parce que yo za gêne o ke ndi mabe mamali kuna linga kaote. Azobu tia ufuma na berere, ya zana vina ina mobali, neme yo ufuma, uza deja na bana mibale, batata mibale. Okenda wako simisa na France. Usundo liba na ipo lobi koza ini bon humeur. Ulekipo finginga. Je toute capture. Nungo zo finganga. Me avo finganga fomitalo. Mwani mobali wana lalayo, Manuela abike ayoka o solo. Mabele leki kilo toka na sa mabele. Manuela labino mtabeta lisona. Ba Chantali ba ebina bester na babambi. Ba weku bako demare yo.
abi mi pende na oyo za tout droité e bota bota mi chouni ni tia ngubu bomoni ngubu ning ba bloke bi maka bi maka Emmanuel amtalo ba kia Emmanuel amtalo ba mo musimo a soni ya wana suisse mi bali ba la raté na suisse mi bali ba la raté na suisse mi bali ba la raté bila do film sa ba sa suisse hein. Ah, na Suisse mi bali bazate, ba ozwa bino ndenge ni po ba kache beba. Ngai mobala balanga kaka na Suisse, awa. Libanga te kaka na Suisse. E pou nga mobala angoutu, to lingana na matanga. To zaka basi bele à l'époque. Tanga koti kaka mouni nga mote me beti. Abi me mwona mwoso mwindu taibo ya witi wapi. To zaka na ba metis, eh. To zaka basi bele, me mbali nga tanga koti kaka abi kaka, esprit na ye etape pananga. Abi façon zo loboza très douce ozo mona vraiment que moi si siko yo a jesa muke me so komana kilomètre et mi bal wolo ko yanga noa kota sala ba life nana tina na hote wala niveau na ngatoze lote me ndi na yebiso que ozo kende ma b ko risque tout là et lo na lo ba nonde ya ngwana o risque vous moto là mama le kina linga kote alinga kote ozoma tena babuzo batu yoyo sokota kaka ningi yazana binemi batu tu balinga kaita ningi yopo kuma na binemi mona musika timbaka osisi na kolingate okoya okota pe na famina nga boyo yeba kite na loyenge na otyo stop na otyo libaya do mona musika ki mama kambo eza yote babunda babitumba oyo yokoki oyo kokate ba kimaka bukota kama kama na lo yenge te ke ba yelo kaka bongo yoka kokoti mbutu mbutu bo keba eko tourne eko ki foma ko tourne karosa saba to suisa na batu msu ba kufa ba kota na sama bele yo kaka docteur oye ba ba maladi abatu so ba peso ko lo bata verbe être temps présent oye éviter verbe être pa mo temps présent oye éviter mais masola bato yebi nana katanzo yo mena ba vitamine yo mena ba vitamine yo mena ba vitamine ba yo nga na problème à santé binga na problème à mon nga la déjà m'tamni yo mena ba vitamine yo nous allons mena ba vitamine moi sou moka soular ya kwiti kwiti to kenda na ona berne kuno langwe o moni garçon ozo bané yuzu ilumloka robine mundibu oza biloko mikelo kwa robine mundibu tala niveau moi c'est alibala tala niveau sono exception à fête ya moi na ya michou na berne ameli masanga langwe Amoni garçon na bi yoxo no misapina yuzulu mukilo kwa robin mundibu moi c'est libal oya pa na nga o suba na po ya nga na ba flair ya voisin na nga italien kuiti oyina bando detaye yo yo suba na po at po nga na ba flair zika na masuba na yo oyina bando detaye yo Olina bando detaye yo. Oye, kochi benge, otete la gema funde. Akota, ifo tiye na lista rando. Ifo kota, alinga ki rando. Mengana na rando, tena hende ko explike. Paske makelele, makelele ki troba nika anabima. Bata Suisse batu basengi nga anabima. Ezande bata Suisse babike to oze la kaka yo. Oleka, oloba. Osuba na po na nga awa po ya ba flere ba voisin zika kwiti moi c'est libala ozobunga ozoy ba tokena na na berne tokena nga yo sara camarade ya sara auta ka france tokena mwana ya michou asala ka soki anniversaire soka soka baptême na oyeba soute ya ki na 2019 O moni garçon wana muke ya métis olobi yuzo lokwa robin mundibo yuzo ande kwa robin mundibo tilaxe mi sapino c'est sur biloko no ya ces amike moi c'est libal quel vulgaire apozo ba ngai kuitiza ma bien tala ba tuni ba ba pasa ngala bi mana robin mundibo so na kosi ba tona bazali aboniko aloye awa olati poso ya meme Mouyibi, caro de monaco mouyibi, volmuntu, fakwa, ayiba ramen ba portable na bandara batu, na ba pili oko yiba, soka yé nanda kuno keba, soka yé na salle de bain na yibi o parfum.
Je ne sais pas si je poudre. Pour que je ne pas poudre, je ne sais pas si je poudre. Bimba Karoniama. Vous avez trop de cul, hein? Vous avez vraiment trop de cul, une grosse merde, toi, sorcière. Karachika. Bah, sou qui a tiré le quoi, bah, diable, bah, mamie, mamie, ou atabimi, na sa, maïa, zako, c'est bronzé. T'as les longues, le quoi, mamie, ou ataza, ou c'est bronzé, na sa, maïa. Abimi, suko. T'as les longues, non, n'engueza. Les longues, tengama, mou, quoi, ha, avesté. Mais ce tengama ho mine pola. Oye bitan ke na otesa mine na bino or no botaka ba mine or mo na na olanda ba ni mine no epola. Oza na problème a mine. Un bon coup. Mo nso ko so un bon coup oyo. Mine wana nyo sur le longwa. Oza vraiment un bon coup. Mine wana nyo sur le longwa. Oza mama na spire na libumuna yo. Je te jure que la mo kan hôpital. Yaka. Je suis prête, hein. Moi, je suis un bête, un bijou, un salabaji, un bête, un bête, un salabaji, un bête, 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 à côté de la prison, awa, aza déjà affiché nambila. Yé jour ako ya awa, a côté de la prison. Bata Suisse ba complexé, mutumoko bo yé biété bozo djembele. Bo lana ni ba vie, bo ngo yé bana. Isa, bo ngo yé bana, po sa la nga life ba ndo finga nga. Respecter na âge na oko. O yé bi ko solo na mo na mobile mo na Paris, mo mobile wala tuna nga o tuna makam na lba po na yo. Na bi ke na yé bi aza tata mo si ya bana. Tout le monde a mobile ou a bossola na ye. A camarade nanga. A tout le monde a ebiser Isa. Gabi oui, na ye biye, a sa tata moi si a bana nanga. Suko Isa zo zo bunge la malo yenge, ou n'goye bana ba vi. Pour me colo maria qui tourne à Chantal Bolande ma campo. So botier comme Chantal Bolande maria qui tourne au bâton d'ina ba vi. Ou n'goye bana, a ouye bana, maman osa welcome. Oye bana, o bandi na nga mabe na kokende no mabe. Donc mokile aussi nga bon na kopé na kanai. Na kokende no mabe. O bandi na nga mabe ngai na kokende no mabe. O bandi na nga bien na kokende no bien. Mabe na muto bandi o karonga na sala e lorotin. Ma solo o ya ba Weston o to solo lango bisonyo sina ba Chantal, y compris Sandra Christine awangana. Lelo yo sanga na Sandra Christine boku mo finga biso. Yona Sanda Christine boko mo finga biso karo okasi obatama moninga ba jewana ile kakate ile kakate mo tambo sa sa ba video na bino na bozo lo banatala ablo na bino tinga ko tableau na bino te bino botala yanga po bokota ka botala nga ko tableau na bino te oya ki poye banati nga zai motema lam na fungoli o porte sko ninya monanga obenga mobile na seme ki nga benga mobile no seme mais ne fils que respect a mibali na biso pourquoi osali a moté. Yo le baki koko on a bloqué pour Manuela ngo so le to komo tuna makambo eza pona Manuela pourquoi bloqué été o sali virunga o ko finga ma je te jure moninga naza na papa te na mama te naza orpheline naza na ba papa le ki nanga ba tata mo si nanga ba mama le ki nanga baza mais je te dis caro o ko finga ma j'ai rien en foutre puis mobile nanga aza na Facebook ite uyebi. Ni WhatsApp, non, on va dans la zage à la tata ou te bakota na ba Facebook pour battre la bilo kwa batu. Et ta la ke koutouté. Na ko fingo ki toko. Fani kembo yo fosa la attention na karo, hein. Karo a prête à oubo mayo. Na le bien on devant tout le monde. Fosa la vraiment attention na karo a prête à oubo mayo. Lidi yo pe fosa la attention. Fobo ki maya ya ya mabi. Mou yibi. Chamou kwa le mama pesa mbongo, loa. Chamou kwa le mama pesa mbongo,
de mon accomo yibi, chamou quale, maman pesambongo, loa, eh, chamou quale, maman pesambongo, de mon accomo yibi, eh, abominga, eh, abeta kanga, eh, de mon accomo yibi, bobanga kaete, asamo yibi, suisse baye baye de poye, yiba kakati le lo, ayiba na ba produire au parc la maison africaine. O tete la gema funde boyoka e azamo yibi ndoki apelisi mota lingi ba bomanga alingi ba bomanga i awa resma pe Suisse ezamboka ya kimia batona ba timbi ba bimara ya kapana bisote asilisa bandako ya batunyo sopona kotambula musalani ka kofinga bana baninga bimisa bana na yo totala soki basana makolo 4 be bana makolo mibale. Tata ima beta ya libata. Tani nga tambo la kademarche. Mvanga. Liboso na simeye ba narate. Siya! Nga la kumisa yo. Bapambi bazana, ba Chantal bazana. Nga la kumisa yo. Glody Mangoya. Oye! Fami Paradis. Oye! Alleluia! Amen! Nga la kumisa yo. Na kumisi yo na yambi yo. Tan kende onzo ka yo yaki na bit. Bon kende na bino? Vous avez dit que vous avez un problème. Beaucoup qui n'ont pas eu la malheur, mais Sonia Gigozi. Oye! Alléluia! Amen! Eh, pour nous, Limbondo, qui m'a dit que vous avez un problème, vous avez un problème. Eh, Chantal Bola, Maman Paradis. Au tété la game. Bambi Mumba. Eh, Angèle Jasuka, Maman Micheline Kongolo, Lidindoi. Toko kende na bango kaka bongo. Ba femme tendance oye. Ba mbote na bino nyonso ba femme tendance. Donc bino tout ba mbote na bino na par nanga. Moulou ba cher Francis tu yo ba mbote na yo. Vanda na mbende na yo na momi na yo. Vanda vuma na mbende na yo na momi na yo. Moutouana a diabolo. Moutouana a tchor. Baba tchor. Talaka ilongi na ye. A tchor. A diabolo. Faux chéri, bande de l'autre, il faut boire. Moi, je fais ça à moi, mon sounit. Bande de l'autre, il y a un peu de l'autre. Quand ma boîte est au film, comme le roi Apollo, ça. Moi, je suis à Poisson, je suis à Kassi, le roi Angando. Sûr. Azali Colomso était là, tenait il colant l'antilope. Oui, au fin, à battu, ou l'équipe au fin, à l'oignon au fin, à la quête, sans délibé les points de maillot, ça tongue. Eh, libé les mots, bakata. Moutoua, beaucoup, non. Bola tanga na na cancer. Yo nga na na cancer, muta na cancer za netinga. Taba ndoki mususu. Yo bakato li bele poani. Tango kenda na ba chinothérapie na bomonanga, batu bazanga malade na vuma, nzambe na lola alimbisa nga pona prière mingi pona bino. Nzambe vuma sala grâce bobika. Bobima na ba chinothérapie wana. Ozonga vie normale mais elo remonte ke o lega ko bana ko ya ko se moke na mutu. Ka ozanga problème à santé, ozanga nitwana SS. Oui bate. Ozanga problème mikuwa. Nous avons la SS, c'est un homme qui est allé. Nous avons la machine, nous avons la machine. Maman Betty a l'air d'avoir pareil. Cynthia. Tu vois, ça m'a vie, hein? Oh, bah, soyez baba qui m'a vie vraiment, yo. Ça m'a vie. Bon, na komo kata, na komo na suka. Je vous aime beaucoup. Boyo ki ba vérité tout. Bah, bonne journée. Bah, bisous na bino nyonso. Alors, ciao. Bon, babino. Bozala bien en tout cas. Ceux qui aillent na oyela el sus na otumba e. Merci beaucoup ba bonne soirée. Ciao.